Capage TV. Capage TV. Bato mingi bakufi likolo ya kozanga koyeba. Ok. Ye moto apesi mokili forme mais akomisi biloko ya mokili ezwi avance koleka ekolo lio. Tika bu. Moninga. Eh. Tina o vivre vie eza nga. Amen. Soki nalongi mpa na nga vie esili. Amen. E continue ezala te etali nga te. Eh. Salelaka yo na temps oyo profitaka ntango oza. Tika boye pasta. Nde olobaka sikoyo eza ya yo. Après sikoyo eza ya yo te. Comprendre yango bien. Eh. Miso akolata souci koleka kolia. Eh, na comprendre te pasta mpo nini? Po comprendre. Miso elataka souci koleka kolia. Kolia nde apesaka nzoto kilo mpo valeur eya. Eh. Mais soki oyo oh, miso emoni soki ayambi souci kolia ekomi likolo likolo. Eh. Ekimisaka petit mais nzoto eza na nzala mais nzala eki ekimi. Ah. Équipe nationale pourquoi ezwaka coupe te? Pourquoi? Yango ti bayebi bale te. Tala ba tous les jeunes ba champion babetaka kitoko kitoko. Bonora bao bayaka fa bango te. Batikala na souci. Kapash nazoloba makambo ya mikie. Eh, ba papa na kala babundela mboka. Baloba yango mpe balobi. Ba joueur ya kala. Bakakoko, bakembo, bandayo, mama. Eh. Ata bopiaka bango kala basala eloko etikali ti Congo ekolongwaka na mokili ti fin du monde ekoya etolami bakolongolaka te. Baoyo bapesa yango tanke baza babebisa babebisa te soki bongo bopesa bango foti bana bino bobokola bakima bino na mbongo bobwaka bango te okontinue kopesa ti le lelo bongo bato bapesa etoile coupe mpo na koreconnaitre bango ata na ba 500 dollar na bandambo mafi batikela mpo bakufa piaka ya moto abonga soki akwesaka danger koleka moto azanga piaka libela Tika boye pasteur. Oyebaka te. Tomilengele. Piaka na kati yali piaka na uta nango nazaka nango. C'est ça. Zala na bomengo kweya. Nyonso ekoma mal à l'aise. Olaki na climatiseur ekoyi molunge. Ah. Etokeli différent. Soki ozo comprendre. Nakomi ko. Naloba na yo. Lala na moto aza na mwa mbongo. Ayokaka bangungi makasi abetaka nzoto koleka okolo ndako. Eh. Ndako ngai mona misana kolala. C'est ça. Yo kobeta po mesana te yazo mona nyoso kaka neti étouffement ba fenenga. Bofungola ba fenêtre. Bofungola ba fenêtre na okoka te. Eh faut yeba. Piakela to tieli data fufu elala aza. Tokei. Toke tokoma. Mais soki ata ifa contrôler. Oyo te na kobela libumu pa. Omeki peut-être kuita ki asandi po biloko malonge ekangami na ye trop euti na ye. Soki azozongaka maleme maleme na pasi omona moto bongo akondaka makasi akufaka na souci sa batinda ye AVC lokumu azalaki nango nyonso esila autaki na mituka malika moke kara azongi sikoyo mako makolo esalaka bango souci nga ata natamboli santa makolo nauta makolo esali mama oyo oyebi challenger oyo challenger akamwaka nyonso akutaka nango te akotamba na mbongo akosomba mutuka mama tine mo moto mais na mbongo na mbongo aketi na poche po azomona yango raccourci mbe ndenge ko ko mais patron azalaka lofu soki nakiti mabe na bato bamipesa minene na makambo ezanga ntina aza pa yebana te osololi eh. babenda lokumu na makasi mpo balata ngo lokola ceinture ekoka ye te osololi mama biso totambola na bandambo ya lokumu mais tondima condition nyonso moyen te mama tout est vanité amen tout est vanité ko vanité tosalelaka bokonzi lokola mindele ah. président na bureau na poka kimi cross na midi omone na coin o président ye elmona babe bapesi mbote na bato nyonso era ocomprendre soki bakamwa Okay, abila na babourgmestre mosusu baleka lofundi kutu mako aleki bango na pouvoir mais bango basalaka yango te bourgmestre aza kami atya yango fume esali likambo baluki yo nana na nani wana oza commissionnaire koteka mapango ozokima bato kosa ba bango tolobaka osololi papa tolobaka bourgmestre amonanaka te oza bourgmestre wapi bambongo ekotaka ya wenze tomonaka ekendaka wapi comment isoka bosenga na hotel de ville yo moko na commune oza na combien de wenze mais comment banzela kobeba bozalaka ya leta akopesa su mbongo mbongo bapesaka eza ya leta ah kapashi epeyi oyo nalelaka na biso tokoma koya na baide biso ko tosala na gouvernement te ozoyeba mpena ke bafutisa ta mbongo awa esengi boye awa esengi boye mais comment bokosala yango te botangeli ni nini batie bino na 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 nani ba schéma ya mikie comment boye kokosa mokonzi ya mboka mpo bebisele ma manda babebisi manda mokonzi ya mboka nayebisa yo papa kapash eh, naloba eh, yango eh, bien eh, depuis kasavubu ti président faci président maba azalaka te so oyoki Ah. jamais so oyoki nga. Tata moko te aboya bana ne balia. Tika boye. Mama ekaboleli ma mabe. Responsabilité apesi na boy kokosa ba bana. Baya bakola baza na souci ya vie na bango esima na mibali na bango koleka kobongola bale baleki. Mbongo ya wenza ndako azokata memeli moba mobali makambo eza gouvernement. Mokonzi ayebaka te akendaka mosala. Ye akendaka mosala soki azongi andimaka rapport ya maloba koleka verification. Eh. Andimaka rapport ya maloba. Akita ye moko makolo na changu. Il faut yebaka pourquoi totambola todendi bububu. Eh. Eza nini? Lelo totambola makolo. Kokamwa na yo ekosalaki baya kobunga. Babangi. Et puis rigueur soki eza te ata olobi bando seka kaka. Tika boye. Kapage napesa conseil. Namona yango awa na mosala. Soki rigueur eza te nini? Nazo bano polele. Sans rigueur nyonso ekomarchaka te. Loi etikala na zamba. Ah. Banyama basakanaka te na rigueur. Namona yango. Soki osakani bakosala dégâts neti babomo. Namona yango. Soki eh. yango banyama ka eh, amikitisi. Omona bambwa te. Eh, basimba nde te. Parce que moninga ah, amikitisi. Mpo soki nasakani meme oyo oyo bakosala nga mabe. Euti na ba deux bana bana tini ba fourmi. Tala meme na banyawu. Hiérarchie supérieure kama tabenisaka apambolaka inférieur. Si si. Ate soki oyo moke akoya na eloko moke soki atemi ka atikeli ye namonaka eh, echoue mama maître aza lamuka azobayaka lokola koi bosisi kokoma corrige na chiffre ekomi kilo na maboko ya maître na mwana élève yo ke ekoma ezalaki nini ye moko atinaki likambo azobunga tokomaki nini ezalaki de mama bana soki balinga classe bakanga maboko eh. maître c'était vite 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 wana kaka eh. qui a répondu o répondre mabe o répondre bien ça va. Glory to gloire le 10 novembre 2024 na Madeleine botunanga nani akozala wana mama L'or Mbongo Ayii Nzambe ye moko akozala au rendez-vous. Nabengi Bruxelles nionso na Madeleine le 10 novembre oyo mosali na Nzambe akoya akoteya na loyembo. Baoyo nionso balingi penza kokumisa Nzambe toza na evenement moko na mois de novembre oyo ekokotisa biso decembre pe annee mosusu wana na bopete nionso na pepele nionso et puis na presence ya Nzambe. Nzambe apambola yo, ba porte eza dejà disponible ya kofungwama, ba billets eza dejà disponible ya kotekama. En tout cas, ouverture de porte ekozala na 17 heures. Na 17 heures tokokende dejà kotondisa salle ya Madeleine na bandeli lisusu le 10 novembre 2024. Que l'Eternel vous benisse. Mbote na bango nyonso balandaka biso en tout cas merci na bango bolandaka biso toyesaki bino que mama Kapashula azalaki na besoin ya ba camera mpe ba lumière. Ah, merci na bato mpe bakobouge bino boyebi kaka nde tozalaka na banimero na biso ezalaka parci par là biso totyaka cagnotte te mais yo moko oyo pousse obi te nasepelaka na baémission ya kapache nasekaka elongo na nga bastress eteyaka ngai zala na motema ya kotya liboko na litunga osala bien mpo na lumière caméra esala bien. Merci na papa Dior oyo pa sungaka pa soutenaka biso en tout cas pasta yeyo en très bonne santé ye o oh, tension ezalaka te o oh, sucre matie kiti ezalaka te o oh, ye mpena glycémie ça va tension ça va wana nde pasta nyonso ezalaka nango mpena kitoko ngai naza mpe kitoko antuka nakoma kolanda bapa ya pasta oyo eza ya libanda kotya yango na kati te oyo eza ya kati mpe kobimisa yango libanda te mpo okosuka na mabele malgré biso tokoya na mabele mais mikolo nzambe apesa yo okufa avant te pasta Namoni omitali awa olobi ah namoni vraiment ndenge nakomi mutu akengelaka amikengelaka ye moko ava bakengela ye moni mbote na bango bakolanda biso te bambote bayebi deja ezalaka nango eh, mutu nde fai moni bato mingi bakufi likolo ya kozanga koyeba ok ye moto apesi mokili forme mais akomisi biloko ya mokili ezwi avance koleka ekololi tika bu moninga eh. Ntina o vivre vie eza nga. Amen. Soki nalongwe mpa na nga vie esili. Amen. E continue ezala te etali nga te. Eh. Salelaka yo na temps oyo profitaka ntango oza. Tika boye pastor. Nde olobaka siko eza ya yo. Après siko eza ya yo te. Comprendre mabe. Eh. Miso akolata souci koleka kolia. Eh, na comprendre te pastor mpo nini? Po comprendre. Miso elataka souci koleka kolia. Kolia nde apesaka nzoto kilo mpo valeur eya. Eh. Mais soki oyo oh, miso emoni soki ayambi souci kolia ekomi likolo likolo. Eh. Ekimisaka petit mais nzoto eza na nzala, mais nzala eki ekimi. Ekimi. Ah. So bato ebele bakomisa makambo oyo eza futilité, valeur ebomela bango nzoto avant. Amen. Soki bozo comprendre eza te, bana change méthode. Te, osololi. Soki bozo comprendre. Eh. Ntango balobaka koluka koyeba mingi te, soki oluki oyeba mingi okomona mabe. Eh, eh. Sukisaka yo na place oyo bapesi yo valeur. Ok. Côté débordé tika. Amen. Yokanga bien. Naolanda ko. Okozala mokonzi mais makambo mosusu fosala tuna ba bato. Ah, parce que c'est important, hein. Banzela ozomona tie bebi bebi. Surtout ça. Bana volonté kosala te. Baza na volonté. Quartier wana baosalisa nzela nini bakoloba mpona bampaka kala. Ah. Yokanga boza bakolo mboka mais bango ba bakolo quartier. Amen. Mais pays eza ya biso nyonso. Ezalaka bongo. Mama yana makambo mosusu fosala salisaka réunion bambiaka kala ba awa baza bana banani. Amen. Oye kosala eloko ekosepelisa bato nyonso mais place na bango kope ekufi. Mais sungi majorité ya bato. Place ezalaki zamba, endo bikisa ba papa na misato, batanga te, ba vivre na chasse. Oyo otonga magasin osala nzela. Oui, eza pona terrain ko mboka Congo ke libo liboso. Bato wana misato yebisi bango nini na boboto pe funga mitema nzela etikala libela kito kitoko. Oye na kibokonzi ogangeli bango. Balongo pe babangi grade. Mais mabele nene bande bato bazanga nango ba bango. Mabele okoka bango koleka kobongisa mbo mboka. Eh, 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 oh mystère, hein. Pourquoi Mabele siko? yoka bango, eh. Mama, yoka likambo. Ah, osololi. Pourquoi même bapoto bakomosala réunion? Toka na États-Unis, wapi bendi bafungoli États-Unis libo liboso bafuta bango mpa droit ya mabele. Et ça qu'importe, hein. Mama nazobetela cour série. Soki oyoki nga. Namoni ya solo. Oye kosomba lopango na quartier, oleki bango so na mbongo, ndako kotonga si étage. Benga ba papa kalo bakuta bango na kati. Sese bango réunion to kopesa eloko te, bamona kesa kohonorer bango. Ndako ne kosimbamaka te. Ezalaka bongo, eh, pasteur. Biso makambo ya mike. Eh, osololi, eh. Okutana ba coup d'état te. Érosion moko te ekwesa ndako na yo. Kapash, soki ozoyoka makambo na oloba. Nakomi. Eloko ezangi na Congo. Yango wana. Bomemi bapeta mosala te na bisika nyonso. Eza Équipe mabe, nationale pourquoi ezwaka coupe te? Pourquoi? Yango ti bayebi bale te. Tala ba tous les jeunes ba champion babetaka kitoko kitoko. Bonora bao bayaka fa bango te. Batikala na Baloka. souci. Kapash, nazoloba makambo ya mikie. Eh, ba papa na kala babundela mboka. Baloba yango mpe balobi. Ba joueur ya kala. Bakakoko, bakembo, Babengaka bango mpe, bandayo, bamona pe bakufa. esengo ya ba match, Mama, eh. ata bopiaka bango Batiaka bango kala. ata na ba Basala délégation. eloko etikali ti Congo ekolongwaka na mokili. Ti fin du monde ekoya, etolami bakolongolaka te. Bao bapesa yango tant que baza, babebisa babebisa te. Soki bongo bapesa bango faute, bana bino bobokola bakima bino na mbongo, bobwaka bango te. Okontinue kopesa ti lelo. Bongo bato bapesa étoile coupe mpona koreconnaître bango ata na ba 500 dollars banda mavi batikela mpo bakufa. Eh, ya Tala leta. ba joueur ya kala soki omoni ondira ntango mosali Oleli. makasi. Eh, papa Ozomona osololi, eh. bazokamba ba joueur misusu bakoma Kaka kolia moko mbongo. oyo. Koma papa na biso abetaka bala bato bazwaka coupe. Modèle ya papa na biso na Kisenzo yeyo, papa Lobilo yeyo. Kapash, fédération kofanda te bosobaki te, hein? To Comment rémunéraka bopreparaka te, match ya mbongo Léopard na ebele. kitoko, bobimisi mbongo ba joueur bakende kosala ba nini misika. Pourquoi bosasociaka ba bayebi likambo bien te? Bozwaka bato bayebi likambo te, bokoti bango na place. Ministre moko bayebi ni bale. Ni lointain. Mama, ye moko kutu ministre yango ata nzango abeta te soki mwasi. Soki mobali kutu abeta ata bili te. Eh, osololi, eh. Boke tiele makambo etali sport. Bapaka Akoloba nini? Bapaka basiliki. Azolanda big, aolanda sport na makomi. Bopona bato batoka na Na terrain théorie. bayebi schéma. Eh, osololi, eh. Kapash. Eh, parce tozala mayele, eh. Mboka ebimaki tshudi. Obali mwasi moboyi kobala ki tshudi libala ebe ebebi. Babali Bokolelaka. basika, tokolelaka. Kapash nazo makambo mike. Natalaka Congo ai. Ok, bango nde bamonima mpena bayebi nde jeu Kapash makasi. nazobetela série. Ah, yango ya poto bakomaka bacoach, bakomaka honoré. Yango nayebisi yo. Yango namoni. Pourquoi likambo mosusu ekóma neti ata ba Liverpool mpe bima champion? Eh, faut babata Ebengi kala. ba joueur ya kala, bakóma Kala. mikolo. Baye, Bajouisaka bahonore bango. bango. Bapesi bango so bafongoli mitema. Ba joueur ya terrain bakotana bango motivation emati, bokoganye. Eh, passe osololi ko. Côte d'Ivoire azwaki coupe, apolaki chez bango. Ayokaki soni me kobotola coupe. Nini basalaki? Babengaki ba ancien. Nazoba makambo ya mike. Totie na sport pembeni. Tozonga na pays. Kapash, mboka eza ya biso nyonso. Yani bapesi mosusu avotonga, oza mokonzi tuna. Ah! Koya na loma te, okomona mingai. Kibokonzi elati oyo na veste na lokuma miso ya bato, makambo ya kati bokoko mosusu bokokende moka moko boye bobungi koma likambo ya une heure du temps bosali 4 heures, mais yo nde oza mokonzi na likambo yango. Province oyo ngai naodirige, naza bourgmestre awa, gouverneur a awa, koma nake tala makambo moko ya kuna, me nabungi nze nzela. Me nde ozodirige bango nyonso, odirige bango na biki na veste, me na molimo bango nde bayebi. Yaka na botosi, tosa bango, bafunga mitema, makambo ekende no noki parce bokwesi Kongo. Ah, ndenge na ntongo nayaka na galerie awa, naluka bapasta, bato bafondation bampaka na ngai awa. Yango. Mwa bamakasu. Bozwa mbongo na lokumu na titre classe, botia liboso, bobwaka bambiaka. Nyonso ebeba. Mama Kapasi, napesa conseil. Ata obungi ntina 100, soki okute place mikolo baza, oleki no bango na mbongo, okokaba, bakobondela yo. Tosa hiérarchie na bango. Mokolo mosusu okabele mbongo te, humilité kaka, komikitisa ndenge opesi ye valeur. Oyo akoloba na butu afo olala, oyebi te, afungoli baporte. Kolo mokili ayokaka bango makasi koleka jeunesse ale. Bakoko na biso akala basambelaka te, me Nzambe atosa makambo tu baloba. Babima lokwa bambikudi. Me bakendaki église te. Pourquoi Nzambe agréa? Discipline eza. Makambo ezangi na RDC. Na comprendre, ezangi makasi. Nazoyebi biso makambo ya sérieux. Mobutu atonga bapont Maréchal, ezalaki na Congo mpona esengo ya pays. Makutanaka na bato ya Bakongo, asolaka na bango, afa batonga pont. Basali ti bandima oyo atiaka teti. Sikoyo asali makambo tale, babenga mindele, bakangai na mola na molangi. Et puis okokanga molangi, bokei na ye sango soyesa bakoko, bokoma na tati, baaccident esalemi, molangi epasuki, azongi na place, bino botikali na liwa. Kapa sagesse ya pete. Ya pete opesi. Mema yango partout. Amen. Ntina famille. Tika boye. Makambo mosusu bomona mingai na poto, okenda na loma. Okenda na loma. Otika tata mwasi na defo maloba, aza na mbongo kopia otemanaki bobebe, moto asimba oye tindele message ekokonsele mpo alemisa motema po te fungolo nzela. Okobeta 20 ans na poto ya mingai, me manto ekokosa biso na foto, oza lese te. Osololi. Akoyoka. Osololi ko. Kapasi, tozotindika makambo ndenge ezokende. Obima mboka na défaut. Okenda na teti, obeta mundenge na bato okutaka kala, bayaya mama, bayaya papa, babeta na bango mundenge te. Tika mabe na bango esone. Mokolo mokolo soki abeti mwana te, bamoni babaka normal, oleke na age. Mokolo ata afingi mwana moke, eza normal, bapeke foti te. Mwana moke efinga mikolo, motu soki kaka mwana lisuma ye yeyo. Osololi makasi. Soki omikitisi na maloba, alobi no mabe, fanda nye, kende po topimele nyonso. Koseka na koseka noko na kotinda oyo oloba na ngai, nakanga na motema, na kotinda oyo eloko te. Me yo manke, tokotala okana ofage noke po toboleka mpe kobandi koloba biloba aloba. Bato ya quartier baki babeteli maboko, lobela bango, bandeko no balekisi depuis papa bino tomona bo boye. Ozwi lokumu na miso, oleki bango na mbongo na nyonso, me na kati kinzonzi kofanda. Okende mpo tokofage, kokoma oyo okomona, okolela ata obeti te mingai. Ebele baa na poto ti lelo bayebaka te nayela nini, naza na problème ya nani, mbongo naza na mosala na nga, koma poto ekomela nga ngai makambo na olobo. Makambo mikie. Misala pamba pamba oyo enyokolisaka nde efutaka na pa na pasi. Osololi. Misala pete, mbongo ebele. Moye wapi na comprendre te. Tika atoki teke na million, tomema saki ya bapusi otindika 6000, onyokwami na nzoto mpo oselaka kotonda mokolo moko, lobi nzala. Soki ozo comprendre biloko, fo leta yeba. Te, fa yeba. Osololi makambo moko yango. Namona ndako moko ya monene, bayaki kotonga yango na veni, esila te. Nkolo nango akenda, asundola. Me bandako ya kikuku esila. Ezali. Tala moto yango mpe bamilio eleka. Kapage ya na makambo mosusu, okende otie teti, oki mama na libumu mpo libumu eleki nga, otie teti ya na basingi epekisi na basingi mosusu. Oyeba nzoto esonaka. Ah, pasteur. Kapage, motu twaka na sixième sens, soki omemango na maseki, kosala buzo, bokoyeba te. Osololi ko. Place mosusu okani okende moyeka malaise ye na comprendre te, noki vertige bo olingi oforce su vertige. Soki esali deux fois, ese funde ndisi. Tika. Troisième ekotika soki oke volonté na yo, soki okuti libabe eprevenaki. Oyo tooloba ya pete pasta. Mosusu olingi osala be mwana abwakelo eloko. Eh, abebisi elamba na nga. Kozala zoba tobeta mwana bambata pa pa. Asalaka yango te. Komanda nazwi likama malonga na nakende mwana asalika geste esopani elinga. Signe professionnel. Na nzela mwana apekisi okende. To elamba olingi olata yango te. Ya na deka. Kapasha par sa makambo ezokende kaka. Ezokende pasta. Oyo to décortiquer ka mokili. Ya pete. Ya na makambo mosusu prière ekokata mosusu prière te. Ah. Même Nzambe atosa. Ya Kaisala ya Kaisala ya Nzambe ya ya Nzambe. Koma kolo mokili ayaki afutaki mpa pako. Atindaki bazwa na mbi na mbisi. Mbisi wana azwelaki mbongo wa wapi? Faut yeba. C'est ça. Ah. Mbisi wana azwaki mbongo wapi? Seki moto ayaki kopeshe abosanaki mbongo ekwei mbisi na lokoso adundi nzoka adundi mbo mbongo. Atambolaki nango na pasi ekangami ye na gorge. Mbisi aza ndoki aleki su biloko te akomaki mal à l'aise. Lokoso na ngai na nalia pambo ekangi nde mbo mbongo. Ti aza kotambola na Yesu lokola asala banyama nyonso na bato mbo mbisi azwaki miracle. Ekokuta mpe kaka basengi ye mbongo abia mbisi moko azalaka na mai azalaka moto akolongola yango te bokende bozwa pa na ye Pierre soki nani kende na mai tala omona mbisi moko abenge kanga pa zwa mbongo mpo na mbisi ke nalongoli danger pa kota Nzambe afuti mpa pako mokwesi abo abosana soki asengaki bato nyonso asengaki pako na mbongo na na nga eh, nga sa Yesu chantage mboko ya mbisi John ya ngai te nazalaka na mwa mboko na ngai napesaka Yesu ti Ah, mbongo bafutela mpako bazwa pa na na nga wana lola eh, privilège okomprendre biloko yango eh. Asala makambo tu kaka efase mokwesi mbongo abosana eh. Mbisi alaki na lokoso akanisaki pambu nzoka adundi da danger atambola nango sabeta lisolo soki kolo mokili te mbisi aku akufa kuta abelaka go gorge yoka kalki yoka coïncide kuna basengi mpa pa nyonso atali ya kosenga pa pasi ata nasengi bapotre ba tolandi nde yo koma osengi biso soki oza pia piake yoka ku bokei na mai bakeka na lelo mbisi azokende lekisa liboso ya mibale ya misato kanga oyo atambolaka na pasi azalaka na posa abikaka pa bato namonaka mpuku soki ameli kisi akufaka na pembe na ba ya bato masu bato mbisi azalaki na danger atali baningani bazosauve ta moni moto ye pembe na mai naye ata awa ekuta bende na pete abotoli mbongo pa ya bi abiki yoka ku moto so alingi akufaka pembe na bato ya pasta bakote yo wa wapi kuro challenger balandaka mateya oyo eza sagesse ya se ya se to eza calcule amen kapache nakamaka ti boye olengaka lengaka jamais zala l'aise on église contrôler ba part sambela nde nzambe kendaki église ke nayeli nzambe nayeli pasteur te nakotosa mote mpo sobimisa maloba ezopesa biso vide nakopesa offrande na mabonza me makambo na yo etali nga te bino bokota na makambo ozo ya nzambe botia pembeni bolanda ya bapasteur place bopemisa église miracle ekomi kowumela kozalaka te futilité kapage okosede yo mpa bafutilité naloba na yo jogo nyonso na terrain bafingaka ye ata na match ebandi te mpo abika kotungisa bango na suka soki oyoki bango wambuye ekipe jogo baka na suka bokopo bokopola bawu na suka mpe ka pan bapoli na natiaki bi ah jona tofingi me atiaka kaka biso babi bima ye mweni atya vita boye na suka coup de tete ekangama vita pola parce que yo bafingi olandi obimi zo zoba kapage eza na eloko eleki soni te kapage soki ososala actualité keba kontrolaka yo okosila valeur na makambo ya mike okanisi nzoka nde ozolanda kokorige nzoka esambwisi na yo kapage salaka makambo lokola mwasi aza mpe na mobali ndaka libala mbanda ata aza ndenge soki azoleka liboso ya balabala komeka to bima obundisi ata bapesi yo rapport na bana quartier soki obundisi ye ba ye nde akozwa lokumu ye tikaki zoba e mbanda mapasi ye ye yo pourquoi obima obundisi moto afai na kiti ya libala yo moleki obundisi akozwa lupemba okabi pouvoir meme mobali ata afanda ba nazwa ye bafille nyonso bakambana na mabala banomona soki opepele komo olandi moto abo ya boye ata bazokosa kosekisa yo na suki osili va valeur ata obali ministre président kingani swamba na minimisaka ekotika ye na soni. Atoki mobali akendaka mpa na ye, soki oyoki neti oyoki te na mobali akamwaka, ah, koma akipaka mpe te, omana ozoka te, seke mwasi nango azwaki na rang c. Mais mwasi oyo nakenda nde bisika ebe namonaki lokumu, nde mwasi namonaki pamba. Eloko ocoli eza na pete, eza mpe ntina te na misu no vale ozongelaka yo. Soki olandi, opesi yango poids. Pasta, tika boye. Kapage. Orema. Nakotika na kosalaka eloko otenga, namona soki nani boata nga Kapasi, nga ate ofingi nga, olobi biloba aloba. Namona kote ozongisaka te. Yo nde ozosouffrir, ozolula makambo na nga. Nga azosala actualité, yo bakofinga na nani, bakolanda na nani? Soki omoni ofingami, Kapage, wana actualité, moto azangi. Soki olandi, oza korépondre mpe te. Me nga soki nde nakomelaka nde mpe na bloqué, mais kosala likambo te, bato sisi bayoka ya kozwa valeur mpo okoma kotonga, okomi rival na ye. Opesema. Ngai ofuli ye, sikoyo okomona valeur na ye. Ata ozokosa koloba, esili place na bato bande kotya oka ekokita. Kapasi eloko oyoki nga, qui que vous soyez, ezopesa conseil, kosala eloko oyo te, okomitika. Amen. Kapasi e nga naloba. Nalandaka yo mpenza. E ngai ye. Surtout ya bacouple. Il est abotoli intellectuel mayele. Koma beau-frère atanga te, akóma na kilo koleka moto atanga. Ba attitude. Attitude. Atanga na ye, me modèle ne famille bamoni epepele. Obala mwasi, mobali atanga, me makambo na ye ebalani te. Oyo atanga te, modèle babi te, fo ye autorité. Tokaba autorité, totiesa bato. Ndenge olekaka na TV, conseil gratuit. Amen. Nyonso okuta nango eza actualité. Et puis yeba likambo, soki olandeli, seke oyebi eza vrai. Amen. Soki oyoki nga. Amen. Likambo eza vrai nde kolanda. Amen. Soki nga, soki omoni likambo nga nalandi eza vrai. Namona koko. Naboye mata ntango na kolanda nde, mais ya lokuta nasekaka kaka. Okosenga wana yo bokokende wana baforme nyonso lokuta, nakokipaka ata bato tu balobi ti omona kaka akipe te, po ezalaki mpe yango te. Okotelenga no ntina sikoyo bakaki nakoselaki makambo, mais soki omoni nalandi, c'est que quelque chose. Oh mama, nazoyebisa yo te. Eh, pasteur Solo, namona koko oyo mpena nde. Celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Mpe bango te, sikoyo oyo nyonso baza piqué bayebi likambo. Mama, na quartier, soki omoni jeune fille azomanke yaya wana, soki oza yaya fille wana, kogangela leki na yo te, seke ya tiaki ye litoi. Soki omoni mwana mwasi ya moke bandi kogangela mokolo amanke, seki mpe alobela babêtises, respect esi esila. Mama, nasolo bano poleli. Soki oyoka nazo bani leki no azalaka impoli, impoli nde na makambo ya mosu te, kaka yo. Sikoyo leki yango babanga koloba mpo bayani, mpo akobongisaki camarade, okobenda moto. So azokamwa ka yo nakola na miso, ninga tianga lito litoi, abengaki na kobatama mpo abima ne, me camarade aya na nga. Soki omoni kaka jeune fille azomanke yaya moko boye, Kapasi, bayebana, ata abongisi na baforme yango, bafille ebele balata be e ozalaka impoli na quartier, bolungana bembesi. Soki omoni kaka mwana, soki obenge impoli, oyo akobenge impoli, seka atiaki litoi. Mama, naza clair, oyo akoka likambo na oloba. So bafille ebele baka na maîtrise koleka mikolo. Mwana mwasi ya 17 akobomba makambo koleka mobali ya 30 ans. Na matoi nayoka mingi. Ezaka bongo? Bafille na quartier, mwana mwasi ya 19 a 20 ans avandaka na quartier, baya mosu kobetela bango maboko, atanga, asilisa classe. Yo ndeni okendaka feti te, bato batuko ndeni ya na quartier, osalisaka bango te. Mama, bopesaka mbote nde bopesa yaya oyo ennemi na nga abenga nga wanga, nake nakolaka na misu na ye. Yaya na nga aza camarade na ye, me ndenge abenga nga na kobatama, tosala na ekobo. Soki nandimi, nasambwisi nda ndako, me nakoka koloba te mpo na soni. Nalinga mpe kopesa soni na quartier te mpo na bebisa fa famille oyo baya mabe. Bafille bayebi makambo na quartier, tala ebele. Nayebaka yango na age ya mokie, nakomi. Tala. Wana prophétie na nga. Yango mosu omoni bafille mosusu asolisaka bato te, botika ye. Ye aza innocente, baya wana nde mabe. Siko baliaka avance koloba mpo bapesa bango raison, mpo bamiko mikolo nzoko babebisa na bana. Yoka kulu makambo. Professeur oyo, professeur, naloba ota ya portugais. Basagesse ya c. Ya c. Keba na makambo na aloba, Kapage. Na comprendre yo. So oyoki nga. Osolo. O pays te. O dimension. Kapage, so omoni mwana azokola, azalaki na respect na bato mosusu, bandi komanke buso bemonani, alobelaki eloko moko mabe, mwana aza so na confiance nete mwana meme etinda nazoboya, olingaka bitinda mikolo te, oyo betinda na ye mabe. Oyo moto bitinda te. Eh, bitinda Soki te. botinga nake kotinda nake bitinda nde trois fois kotya nga zemi. Ntango bokokami kobeta mbunda. Osololi. Kapashi, oka makambo. Eh, oyo biloko ya pete. Nalobaka makambo ya se. Oyo eza basagesse, nabeteli makambo ya peya. Eh, obeti ko. Boyeba kolona ye. C'est Quartier nyonso bokokende, ça. commune nyonso bokosala. Botalaka nanu badoyen nini baza wana. Bolukela bango bamakaso, bambongo bibamba, bafunga motema, banzela ezonga normal. Osololi. Mbongo ezangi te na kesi mpo Kongo etelema. Mbongo ezangi na kesi te mpo makambo esila. Vraiment. Boluka koyeba nini ezangi. Pourquoi coupe eyaka su te? Vraiment. Pourquoi boye eyaka su te? Tobebisela wa Vraiment, wapi? wapi? Mabe na bino bokaba nyonso na lokosa koyiba, bobosana nyonso. C'est ça. Eh, Yango nalobaka Kapashi, ah mboka na ngai eh, Kongo. eh. Lokosa koyiba. Kapashi nalobaka bayiba na bango mbongo me bazomela kobongisa. Moyen te. Kapashi, nga naza courage, na dépendaka na courage oyo Nzambe apesa ndenge tolukaka. Amen. Nazalaka na posa motu moko te ayedenga, nayedamaka na mosala na nga oyo akorentre nga tosala échange ya kozela kokaba. Bokenda bato na bino bakosa kobeta bino maboko, me bazokosa bino boko, donc bazobeta bino Bazwa bino maboko, na bayiba suka. bino, me mboka ezokweya. Osololi ko yo Yango nasepelaka na ministre wana, suki ebele ya mikolo. Papa biso Mutamba. Mama, nayebi biso vérité. Ah, ye po sepela ne eh. Abengisa na ye nga te, abengisa nga te. Asalaka ndenge Mais azosala. Asalaka nde azosala. Eh. Nazomona ndambo makambo nalingaka Mutamba evandi na mutu. na ye, ndambo makambo nalingaka evandi na na Nga ye. makambo nalingaka Mama, ndambo efandi na nazalaka ye. na posa Kongo ezonga na nzela. Toyoki soni mi mingi. C'est ça. Nani akozwaki moyibi atie pembeni, apesa nanu ke valeur ya Kongo eya, mama. Ah, Mutamba nde bien mpenza. Mama, nalobi na yo, mokako swa. Asombi ata mutuka Nalobi te, na yo, avoyageaka te, nga nalobi, eloko eh, te. yokana na biso polele, barigueur ya boye nde so toza na bato ya boye ata 5, mboka mboka ebonga. échange. Osololi. So omona moto ya boye, bakoluka batiele poison. Alukili abatie poison, eza en retard. Oyoki, oyoki. Ya eparti déjà. Yoka, so banani wana babomi Kongo? Babomi Kongo. Mama, toza na batraite, nayebi si Ya makasi. Même Mokonzi ya sata mboka. même sata aza na Revoir. désordre ya boye te. Te, akini eleki. Abi bazolukaka ye kaka na baloge na bango, ye aboyi. Président Fatshi azomela Bokozwa ye te. pema, alingami te. Te, alingami te. Bambote bapesaka ya kolengola. Ya licho. Bavandaka na bureau, azosesa réunion, nzoka bato ya trois face. Ah! Oh mama, fo yeba. Osololi. Mama na bi, fo Pasteur. yeba. Osololi. Natalaka boye ti naokaka mawa. Moyen te. Natunaka vraiment, baza bavrai Congolais? Te. Nayebi te. Ya obamba. Kapasi, nayebi te. 5 passeport. Comment yo koyokana na Indien na Chinois, ozofutama na l'État, mosala batie nano osala, ozokoka te, oza incompétent, mais baindien baye mpo bakotisa mbongo na kese ya l'État, obimisi mokonzi, okenda kozwa mbongo mpona bango na privé. Bana bakompani moko mpe bazonyokola bacongolais. Opesa numéro ya telefone mpa Libanais. Ya makasi. Soki eyindi, benganga, okoya odefendre Libanais, mais yo na Libanais bozokosa nanu pays, po mbongo ya Libanais ezokota na kese ya l'État te, mpa na Yo yo. moko. Oyo so ozotouche na l'État, ozotia na poche, obebisa chef de l'État mosala pa pamba. Siko bana, mama, natalaka. Pastor, oyebi bango Kapashi, ndenge natalaka bango nini? ti balekaka na bawuna, baka baventire ba bango oyo. Siko naokela bango mawa, bango to bamona nga, bakanisa neti bapile to baleki na fiere. Nzoka naotala e nzinzi likolo ya nye, azokanisa babetele maboko, nzoka bazoke nke nkele. Kapashi, yokanga. Ah, pene banzinzi likolo ya farata. Kapashi, bango tout. Totambola ndenge tokende. Amen. Toteya bango bayoka. Amen. Kapashi, part na biso, Nzambe azomona. Amen. Je te dis devant Dieu, kokonte na bato te, kote na mosala. Kapashi, yokanga. Amen. Soki ngai na biso chaque Amen. fois Amen. koprile beta place okomi, Nzambe ayebi. Amen. Toyosa paro. Kapashi, soki Kongo ebongi, ata tolie te, bamisusu balia. Amen. Lingaka majorité babika na esengo. Amen. Ah, Kapashi, abimisi baprisonnier. Constant Otali Mutamba baprisonnier. Mutu, ya Constant. Kapashi, na leli. Otalaki yango e? Pasi. Na mime bato nyonso bazalaka na prison Makala. Eh. Omoni mikuwa base ebimi. Misu bazomemela. Bapota. Komema bapo. Oyo mpe bobimi, ete ya bino ete ya te. Bino bamisu bazongeli lisusu. Mama, soki bazongeli, baboma. Mboka eyindi. En tout cas, soki bazongeli, baboma ba Bazongeli, pasteur. Kapashi, ministre Nzambe Bazoyindisala. apambola. Bakanluka kuna. Balambi ya prison, bokendaka biloko koteka suku na bagambela. Bakenda koteka. Di carton eye, olambi trop, ti oteki se set. Baliaka te. Mama. Po bao nga namoni Suivi. Abimisi mpe ti libanda Kapasi, mboka. suivi Asali eza bien. te. Nani akozala na rigueur kosala? Eh, ata na baprison wana. Mosala nini bokosala? Boyebi te. Totika na lofundu na biso. Eh, tosala nanu, Tosala nanu mpo tosunga. makambo emarché. Mosala bapesi biso, koma esali un mois, kosala une semaine, koma nzela ya zambi kobanda. Suivi ezalaka Bokasa te. Bokasa kuna kote ebima soki wapi, Kasa Vubu po Wana bima te ntina. pena lipapa na préféré mboka mikolo, to préféré mboka. Ah, Nzambe na nga. Ebongo eboni bon marché, ndako ekomi 30 dollars, deux chambres, salon, cuisine, salle de bain. Mpo na nini? Nzela eza te. Ebongo na sima kota Croix Rouge na Huilerie na sima kota Croix Rouge ba ndaku okokoka te hôpital wana ozala topesaka moko foti na bato bazalaka libanda mboka pamba te baza na raison bakozala na souci ya koya okovanda wapi epuis kongo yango ekomi kaka so batie kaka makadamu ba ndako emati cher eh, koma bozotiaka baprix koleka basalaire ya bato pasta nga nanaka ebwakama ata na nsele nga na obwakama ata na nsele pasta exagération nayebisaki bato moko bajeune marie moko boye bozosalelaka nde babayere nga nasalela bayere beta calcul na une année mbongo opesa bele komi ba 4000 dollars 5000 bon biso bato ba mais otali ekonzo sikoyo obombaka yo moko même pas 500 000 dollars bozolukela bayer bolingi esika ya lokumu na esengo me makoki ezosimba te surtout ça reculer pour mieux sauter surtout ça salelaka yo moko naleka na kwata ina ne deux ans mbongo tuna nga napesa luka te papa nasomba ndako nasomba ata tere kapage osololi pasta to moni vie eza ndenge nini bandeko osololi tala vie eza na betape lokola baparti ya nzoto ah. oui nzoto ebima moko ma esangana soki olingi omona nzoto eza na baparti tala soso ntango bobomaka eh. bokataka mipende mibale mapapu mibale tolo bobuki mokongo botiki to tolo bolongoli ki kingo ndenge nzoto eza eh. nyonso wana soki otala eza accompagnement ya kopesa nzoto raison soki membre moko eza te obimi infirme eh. maboko azalaka na role asalaka parmi maboko eza mpe na maboko moko azalaka faible moko ayidaka me nyonso maboko meme makolo nyonso apesa biso tokompagna me moko ayidaka moninga okompagna meme na match lokolo moko nyonso ebetaka me moko apilaka moninga na avantage donc moko abima sacrifice ya moninga pisi na moin amen eh, pasteur oyebi ko nazolobela meme etaleli moko amonaka bien moko lokola mwa fu eh, misu sapato moko azalaka lokola kaka moko akoki mala malamu nzoto eh, litoi moko monene mama okomprendre yango bien oyo tooloba nani akoyoka sagesse so esangani epesa nyonso raison malgré tout motunda abotela lokuma nzoto mobima mpo nde base kopesa nzoto raison eh. nayebisaka teke tobambela makambo motema motema lokuta bachange bato motema makambo akalelongwa te so balongoloka mosisa moto ozwi banere makambo moto ebu ebungi seke makambo efandaka na cerveau eh. bakokata ode makolo kovive bakata motu nyonso ebe ebebi liwa mpasi boyeba te mpasi toyeba te tapasi nabe makambo ya mike eh, oteyanga pasta nalobi no polele nini ekotala bomengo nini nakokangela baninga kati toza epoki moko na prive bango mpo na nga moko na risir au moment oyo nakozala na badele mpe molai na bomengo yango te ebele bazalaka na baancien régime ya mobutu soki otali bango lelo nde batikalaka mpasi kolela ya maseki te et bien mal acquis bolia mbongo na motoki ya bato kolela bato bakenda na mpasi bakufa misala bato babima bempeye bino bokanga kati basi oyo bakufela mibali na bango basoda bazelaka mbongo bino bobomba ozwaka ngo na fin du mois okataka mbongo ya bato lokola ofutaka nzoko okendaka nango otonga bandako yo na bana soki erate obana to te mwasi oh, mama po kase eza tout se paye ici bas euh, mais comment banzela kobeba bozalaka ya leta akopesa su mbongo mbongo bapesaka eza ya leta ah kapashi epeyi eh, nalelaka na biso tokoma koya na baide ah, biso ko tosala na gouvernement te ozoyeba mpena ke awa esengi boye awa esengi boye awa esengi boye eh. mais comment bokosala yango te botangeli ni nini batie bino na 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 nani bashema ya mikie comment boye kokosa mokonzi ya mboka mpo bebisele manda babebisi manda mokonzi ya mboka nayebisa yo papa kapash eh, naloba yango eh, bien eh, depuis kasavubu ti président faci président maba azalaka te so oyoki nga ah. jamais so oyoki nga tata moko te aboya bana ne balea tika boye mama ekaboleli ma mabe responsabilité apesi na boyi kokosa ba bana baya bakola baza na souci ya vie na bango esimba na mibali na bango koleka kobongola bale baleki mbongo awenza ndako azokata memeli moba mobali makambo eza gouvernement mokonzi ayebaka te akendaka mosala ye akendaka mosala soki azongi andimaka rapport ya maloba koleka verification eh. andimaka rapport ya maloba akita ye moko makolo na cangu il faut yebaka pourquoi totambola todendi bububu eh? eza nini lelo totambola makolo kokamwa na yo ekosalaki baya kobunga babangi et puis rigueur soki eza te ata olobi bando oseka kaka tika boye kapage napesa conseil namona yango awa na mosala soki rigueur eza te nazo bano polele sans rigueur nyonso ekomarchaka te lwana etikala na zamba ah. banyama basakanaka te na rigueur namona yango soki osakani bakosala odega neti babomo. Namona yango. Soko yango banyama ka eh, amikitisi. Omona bambwa te. Eh, basimba nde te. Parce que moninga ah, amikitisi. Mpo soki nasakani meme oyo oyo bakosala nga mabe. Eh, Euti na ba deux bana bana tini ba fourmi. Tala meme na banyawa. Eh. Hiérarchie supérieure comme tabenisaka apambolaka inférieur. Si si. Ate soki ah, oyo moke akoya na eloko moke soki atemi ka atikeli ye. Namonaka. Eh, ya lia nomona pan. Soki tabotoli soki moke ake. Eh, soki mpe mikolo baolia babule bale oyo moke amoi moita ye so abotoli balandaki ye mpe te. Batikaka. Bamoni ke droit na ekomi près tika azwa. Mpo oyeba banyama nde babilwa wana. Eloko wana mokili ezalaka nango kanda ba 1960. Banda tokomisi yango pete tokotisa bato bakotelaka mabe raison nde place mabe ebimi mboka eku ekufi. Soki omoni ba pays nyonso buzoba eye mpo ba tolerer mabe, ba juges bakomi mpo na kobondelaka mabe. Na place bapesa mabe tort bakomi kobotela yango mpe ezwa raison. Ntango bango babongisi bango babongisi biso mpe toya place mokili ekufi. Papa soki ozokanga. Eh, tondima Barabbas, tosacrifier mwana Nzambe. Toboya Jésus tondima Barabbas mboka ekweya. Tala baka mokonzi zala na rigueur. Papa soki ogangi te makambo ekochange te. Eh, nakongo telema makasi. Yoka makambo na oloba. Problème naza nango awa. Osolo. Comment ba papa kara bazaka na ba fimbu na sa porte ndako. Eh? Bazemi ya bibambe yaka te. Toyaka nango te. Makambo ezangi na Congo. Eh, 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 eh. Papa azwa fimbu tia na sima porte. Biso papa ministre ekosi ekosila. Esila. Soki te ozaka théâtre. Théâtre. Olobi bakosi kondima baluki bayi bayibi. Kaka boye. Ye moko akenda. Kapash, nazopesa conseil. Amen. Papa zoba azalaka te. Papa tanga tanga te. Soki aza papa toleki mula atikali pa papa. Ah, amen. Na Afrique hiérarchie ejouaka role. Mama un leader azalaka moto atindikaka ye te. Makambo nake na poto. oyo soki ozokonzi bato moko baverifiaka wana mindele na afrique soki osi bokonzi yo nde loba nyonso soki osangani bokonzi ekobeba azalaka clair Eh, osololi eh. Yo pa Mobutu azalaka botikana nano na Kenya. Mama, Mobutu likambo te te yo moko yaka nano. Meeting, boloba. Meeting moko apati na bato yango. Ozalaki boye te pona eza ndenge na pona nini te oyo te otiaki wa wapi bimisa bimisa soki osakani ba fimbu kolongwa kapash azalaka pena soda rigueur te koza soda problème te ah eza ba photo mosusu mpe ya pavala na rigueur na ye mpo na mboka ekanga baafrike nyonso basimba congo te Bano banga. Na simba Mobutu na 32 ans. Aza te. Na nakotelaka Zaïre. Aza te. Ah. Sengana pe mindele bazalaka te. Po pourquoi na mindele na bango rigueur. Soki azoloba ke rigueur koseka ne ezalaki mais soki asiliki asiliki. Eh, Saka lokola lion. Alingaka bana ye alingaka bana soki omateli kwa soki ngomeka bokonzi ya papa. Ah! Mwana mwana ki akimi pa mama. Namonaka ko. Omonaka lio te soki kandeli ka bomame mwana ye moko. Namonaka. Mwasi azokamwa obomi mwana likolo ya kanda lere moko. Eh. Kokende oyo nde kosakanaki bokonzi nyo nyonso. Ye soki akufi mwana mosusu akoya. Mais kitata basombaka te kimona okoya na bango 6. Osololi ko kitata. Koma yo tata bana basaka no mi mingi mpo ozotolere ondro botaka mwana moko yo nde somi. Zoba. Oyo bayibi leta basomi. C'est ça. Baza commune université ezofula ba bato. C'est ça. Tolobaka ko. Oyo babanda bayekola wapi mpo makambo ebe ebeba. Osololi ko. Mama na ba polele kapashi. Biloko mikie. Ya facile. Tozangi kimia. Tozangi kimia papa mbonga. Omoni ka mutuka no nde obongisi makolo wana. Kala te. Eh. Okolela. Yango banzela. Eh, ba embouteillage botunaka te euti wapi? Kapashi. Ba embouteillage eza nde chambre salon. Tika boye. Okoti na ndako ya studio ozofutela. Okomi na mwasi bokomi miba? Mibale. Studio kosimba po oza na liba? Na libanda. Tango bokomi na mwana baza bebe akoyeba te. Abandi kokola mayele il faut bokoma chambre salon bazwaka part na ye ye moko. Tango bana bakomi 4 5 6 7 automatiquement faut luka deux chambres to 3. Si, si. Soki okomi kaka na chambre moko bana basotana lokola bakede baswa papa makele na ndako bakoyo bakoyoka makambo eza na Congo. Depuis 1960 banzela etikala moko ti lelo bavimbisi me bapesi ebele ebele te. Na ndimaka oyo namoni. Na Kisasa basali kikwiti na nzela Lemba na sepeli. Basali elengesa na se na sepeli. Namoni basali nzela mpo mateteke bima ti Sekomaf na sepeli. Yango eza insuffisant. Il faut tozwa banzela au moins 60 oyo bakofongola bapesa Congo kilo. Bafongoli banzela ya Kinga boye ekoti ti ba Masina. Masina eza na population somo koleka ata Gombe. Mais eza na banzela te. Ka nzela moko tokendaka nzela boulevard. Comment nde kosila te? Bofungola ba 14e mairie na nzela ya Baramoto. Faut bofungola ba 16e mairie, 17e mairie. À quoi sert kokanga mboka na pasi bato baza étouffé mais bokoza makoki ya kosala. Baza na makoki makasi ya kosala. Satan moto azoboma mboka oyo te. Eh, ba point chaud wana kofongola kofongola. Kingabwa. Kingabwa. Kapash, ya na ba population combien? Tala entrée Kingabwa. Ka moko. Soko temi na Iza mwana azokota. Ebukana, epanzana, ebeba. Finalement bourgmestre alimete bawenze nyonso eza na bakinga balimete wapi apo botushe ata eh, epesaka mbongo makasi. Hôtel de ville, bambongo na bozwaka, mama, tilo nalelaka. Ata babourgmestre yango babanda kosanganaka, basalaka ata baréunion. Nalelaka, Kapashi, nalelaka. Navanda, natalaka mboka Kongo na bino. Ndenge ezobeba ko, yo mpo uti mosika depuis terre Mobutu. Na mawa. Ozolela. Kapashi, na mawa nde natalaka bakonzi wana ti balekaka, nalobaka: "Seigneur, motema nini boza nango?" Moyen. Pourquoi boza boye nyonso bopriva? Bapesa ata baprivé, pasteur, babongisa ata, bazwaka mbongo. Bakosaka boye so bango bapesa privé oyo aye na badossier, bakomi na commission na moto akobimisa mbongo. Mabende yango. Nde basalaka. Mabende yango wana. Babimisi 10 millions kaka, bato bazosigne papier na mobimisi oyo batinda abimisa na moto aye na marché, bazwi da 2 millions wana, azwi ake nango mpa bata compagnie ya kati 6 millions, akepesa bango soki 3 3 na ntango bakozwa, bakosala sikoyo na bamatière moko ekozala durable. Obeba. Ntango bakosalasala, banyokola su batravaille na biso, basala mingi, bakema moke, mama. Tala so de moto atyango kolela. Bango baka basalisaka, bazofutama déjà cher, mais na misala Kongo bazoyiba. Siko rigueur nde ezangi oyo ekozaki bango. Batielaka bango mpena mutu ekouta wapi? Tala Egypte. Mona, otala bapolicier. Libanda. Bapolicier bapesi mo babisi oyo Nzambe apambola mange tu baosala na mwa tozolokaka kobomisa mboka te, baosala bien na pere bango foti te. Kongo tomesai na mabe, toti libanda, omoni makambo, rigueur eza te. Bakonzi bauta mpe libanda to ndenge? Bafutamaka mpenza te. Bafutamaka te, mabende yango wana. Mamotali. Soki balesi bango kaka Ndenge bazokemba. Nde baosala mosala. Babomaka nzoto na bitinda, basekitaka, mais soki otali salaire na bango, kolela. Bango kaka mikonzi nde baliaka, bapolicier. Mikonzi nde baliaka. Mikonzi bango nde baliaka. Makasi. Bozonyokola baningo, bazokengelaka bino, pourtant mosu bavi na bino eza na maboko na bango. Nakomponaka te. Kosaka bango kanai na modele elekelaka ngai, Kapasi. Natalaka bapolicier nde batambolaka moi moi kokemba. Bakonzi basi na bango, kopesa ata 10 soda na mwasi moko, 10 soda na mwasi moko. Yo mwasi ya makangu ya moyen. Ozwa 4 soda bakengela. Bamelako basac moyen. Basi baleki me mwasi yango na mfula. Elekelaka. Ogangelaka bango mpe basalaire bazwaka ezanga ntina. Bapi moko pesa bango mpe ezanga, longola bango na olongola bango na kampa pamba kaka mpona bafufu otielaka bango lokola bato ya matanga na ba 5 dollars. Bi bango olingi opesa boyo, ofandi moko, otambusaka bango mingi na moi likolo ya lokumu na yo, bamelaka pembe lokola badini na mai. Oyo mpe chef de l'État te. Bakabasele bakosa bango na mai. Tika ata premier ministre, président, oui. Baza ata na bongo. Tika ata baministre, ministre mpe na l'heure ya mosala, oui. Na ndenge, c'est ça. Bino bamisusu oyo. Basi yango basoda bazokoka te na baposte. Basoda. Bakaboli bango. Basoda na biso, tali botini ndenge etengami meti, bato osaka bitinda ebele ebele. Nzambe apambola bino, c'est vrai, Kapasi. Papa na okaka. Kapasi, swakanga. Ata na bino okabela soda te. Na basoda na bapolicier, Kapasi, natalaka ere motali baroulage te, batelema, basenga ata basengisa. Kapasi, moto azotelema na moi boye, azotelema nzela ere moko, abayesa mai, bofingi ye lisusu. Salaire na ye combien? Atouchaka combien? Et puis ti atelemisaka na kaka bango, bato ya leta baboyaka koyoka ye. Bayoka te. So bamoni: "Ah, toza pressé." Pwani ya bamba papier ya justice, papier ya wapi? Na bajuge yango oyo basambisaka soki na batribunal nini. Tika yango, natunaki na parquet, batie bango wapi? Na bagrande instance botiki nzela ya logique. Batiki nzela logique. Bokoti na banzela moko boye, bokomi kosala na fonction ya bato. Moyen te. Selon connaissance na bino, bozobambela bato bamakambo bayebi te. Kapash, mboka ezokende wapi? Ezokufa. Kapash. Ezokufa. Ngai. Oyebi yango ndenge? Nayebi, Kapash. Naokaka soda mawa, bana basoda mawa. Kota na bacamp, kende camp. Okoka te, okoka te. Omona lieutenant azosala bilanga. Tika boye, pasteur. Naloba no polele. Surtout ya batanga kala nde bazonyokwama, baoyo baa na chance, baoyo babima. Nzambe apambola président, eloko moko asali na camp Tshatshi, Kapash, hôpital asali wana. Tika boye. Nzambe apambola elongo. Namoni yango te. Ana volonté na boboto, ana bato te. Ane na bato te. Naloba yango chaque fois, soki aza na bato, baleki sengi te, Allemagne. Baleki sengi te. Te, bato baza te. Bato baza, baleki sengi te. Ana bato vraiment te, Kapash, to ana batraître. Ya haut niveau, on dirait batinda bango nde batya bango na baposte. Bato ebele baza na leta baleki ata Juda ndenge apesaka ah, bise, eh, pas Jésus, hein. Oh, bato ebele baa na leta bakopesa meme Juda, Mathieu, Liki na Thomas keye na bango nyonso kotika ata apotre moko te. Nazolobela oso oyoki nga. Bango mpena bapesa nde 12 apotre. Bango bakanisaka bambongo baleka nano bandako batongaka esalaka nga mpasi. Naokela bango nde mawa. Oh, Jésus, nakobi mwana te. Nekulusu bolela nga te bomile bomilela. Parce que eloko moto amona yango lumu lumumba. Ah. Bozoboma innocent moto azo défendre bino. Botika na mingai ti lelo. Bokoma oluka o toya na lino toya na nini. Mama bokobongisa nini? Kobongisa Kongo eza nsamba te. Ah. Mama boluka baoyo wana kala boluka bachef coutumier baérosion ezosalemaka na bakisaso bandako ezobukana bukana ezalaka te boprive bato banzela bandeki kosala bato batiki mpo bosala nzela bopesi bango nini consolation nini bolobi kapashe tomonaka meme na bamatanga batongi likolo ya bacimetière banzela mosusu koko moko boye boyebi ye na famille akola makasi eh. moto akouta fo akoluka kakutana eh, koko wana eh. wapi koko koko nayaki eyango koko azosepe nde akufa ne mwa masanga pio bomelisi ye simise mwa 5 dollar ntango asimbi merci mama akangi pwa so ya koloba na soki oke ata bameki onana rien koko asaki boboya yango mama tolingi nzambe makambo mosusu ezalaka oprie babi kende opi hôpital c'est ça oprie me babi kende oprie na obie me kende hôpital talisa oboyi kotalisa maladi mosusu oyo te nakenda na losambo oui nzambe asaka na bapriere mais eza na mosusu kende osala mpe mama bino bato boboya batya bino makila boboya mai nakomataka bisa mondele na avion ntina na bino nini C'est ça. Oyini mundele yina nyo nyonso. Kendaka makolo. Oni makambo mosusu bolobaka boye. Nga na en tout cas Kapash. Ah mokili. Osololi tokozala bazoba ti wapi ti wapi Kapash osebelo makambo oyo ona bilo ba sérieux problème. Osololi penza. Donc bato mosusu balibanda bomekoya nanu te. Bazala nanu eh? Bazala. Kapash nokela bao soki owuta awa oyaka nango. Soki oza na bana obota libanda baya na nzo. Biso balongola bango 5000 dollars bauta libanda na flat aye aye congé na bana hmm. balongola bango 5000 bakotela bango awa c'est possible kongo eza eloko moko malonga oyo eza na bato bakoma kokengela crédibilité eza susu te ata mokie te batraitre ebele balengoli ebele molunge place ya koleka eza te moto bato bamérite misala bakomi lokola batalaku kobelelaka bela loka ba musicien po bakweyisa nga nalobaki awa un autorité akoki kopelanga na bamusicien mingi te mama naloba yango na ndenge ya mabe te musicien mosala naye koyemba bakonsole bato na banzembo epuis atouche na salaire selo ndenge na ye soki boyebani na ndenge mais eya teke mama un autorité ah nazangi mateya likambo ya kongo eswaka nga makasi natalaka bato ndenge batika na baretard ya vie oyo baforce bokosaka baa bafeneya non tout le monde n'est pas appelé azala attaquant ya na bato mosusu bakosilisa ah. championnat sa tia abima azalaka titulaire na bapasi apesaka ya se wana kontama te mesonga ekipe ega eganye yo na nga toa bachallenger eh. okocrele okope ozwi lipa eh. mosusu mpo azwa fo babenga bango ebelaki ekosala bafuti bango alesi nda ndako parceke nombre ya bato fo basala ebele mpo bafuta bango soki bokangeli bango mosala bakosala wapi nde bato bakufi kufi na soki ozobakufi bakufi papa yo oyebi mpe bato bakufa mingi eh? ebele ebele bato bazosila bato baza kosila kapashi bato baza kosila likolo ya difficulté tosanta yango te mpo baboya eyaka na oh. ndako soki ezalaka ndenge banda oya na ndako mais tozomona bomona mona badocteur yango mpe tolobelaka bango bafutaka bango bien te bafuta bien te badocteur baosala bozofuta surtout ya leta bafutamaka mabe mabe makasi baoza courage ya kotraite ndenge nini bamaître oyo batangisaka bana bofutaka bango mabe eh, balecheki nde enseignement médecine en tout cas ebebi ekomaka cop ndeti nga so natie mwana na classe il faut landela lisusu mwa maître yango mwa 50 po aprivilégie oyo ya yo nakoma bongo omona mpena mwana azoya plat na mutu exercice azokoka kosala te azocomprendre te kotangisa meli tite alie te maître akomi ka eloko moko na tablo ya bibino kotanga akende kovanda na kiti benzoka kolala nzala alobi arekipera ata na ekole alala soki obenge maître mbata ondire echoue mama maître aza lamuka azobayaka lokola koi bosisi kokoma. Na corrige. Na chiffre ekomi kilo na maboko ya maître. Mama na mwana élève yo ke koma. Ezalaki nini? Ye moko atindaki likambo azobunga. Tokomaki nini? Ezalaki de mama. Bana soki balinga classe bakanga maboko. Eh. Maître c'était vite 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 wana kaka. Eh. Qui a répondu? O répondre mabe, o répondre bien. Ça va. Ekomi lokola kotanga mboko nataki na nini? Babosani 26 lettres, alphabet ekomi na 20 lettres. Tika boye. Mboka na retard ya kotanga. Okosi pasi. Balongola Y, Z na ba W. Tika boye. Oh. Ah. Boketshu leka otanga soki mboyo. Eh. Alphabet ezali na ba lettres mwambe. Moko na mibale mwambe moto ngabi mama. Classe ya mboka eza na retard, yebi te soki bakosala na zamba. Yo ozotanga alphabet mama. Eh, ah, naza na yango ngabi mama. Congo ezo changer. Babandaka mama tika. Ebongo kaka awa awa kaka na bacommune na biso mosusu bana eza te pasteur. Eh, ngai natanga na ekolo wana. Bachango wana basu baba. Ngai natanga na ekolo toza 70 personnes mais 3 bancs. Moko ya maître de ya bapomba. Tika boye pasteur. Tika. Bapomba. Bazalaka sikoyo na nsima. Na nsima. Eh. Baloba pe teke bofanda. Tika boye. Eh oui, oyo babengaka nini? Maître Kane. Lat, lat wana. Na mokongo pi. Kita banga na okoma. Ozwaka pe te okokoma nini? Mama. Mais école totanga. Moyen. Nga ndeko na so mokolo ayaka koma na soko luka nga na classe akamwa. Ah. Amona nga te plein lokola pourtour ya stade etoyi. Wapi nata nga yeyo ma mama mama nalongwa wana te. Baketanga na école mama. Avant koma mettre faut que na mire. Eh. Otieka ye na mire otala boye. Eh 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 wana école. Otie lokolo na yo boye. Eh? Avant okota classe ozwi brique otie na mutu okoki etonga ciment. Tika boye. Oye nango ti okoti nango otie Otie, ono ofandi. se pomba amoni asengi yango. Otikeli ye. Yesu. Mama nabeta maliko abiki. Bo ba lecheki nanga eza ya pamba. Ya bakudi. Ba changer nake na biki eske bapesi nga ebeba mayi ndre mécanicien. Tika boye. Ona bongisela nana bongisa bebebisi nga chemise. Eh, eh. Nga nakoma mécanicien babiki na ekole. Tika boye. Nazonga classe be nazwi l'échec maintenant babiki ya kobeba. Mama na ngai ba nyonso banko eh. Okosala nde nini? Yango ekozela bango pomba. Mama. Veno ya pomba. Na doubla 3 fois pas doubla 3 fois. Tika boye. Kabi mais toyokanaka na ye nini? Ba en tout cas na ekole oyo. Nakamwaka. Eh. Peka classe moko. Na B na B. Odouble ya eza. Namona ebe na baya. Mama. Nga na double o double. O mboka te. Congo pays te. Congo. Mama, naza betelo masolo moko kapashi. Ya solo Vie pena. eza na ba réalité moko. Yango makambo mosusu bato basalaka eza bango te. Pourquoi olingi quartier oyo makoki na esuki wana? Asengaka kodinda te. Aya na makoki te. Somo ndeko mosusu abunga bino yaka te planinga boya pa na ye te bofanda nye. Place akomi se retrouver yango te. Kapage vie échange bato ba donner. Ebele. Place azalaka ndenge ashita okoboya. Oyeba te. Otali moto ndenge akoma oleli. Ozolela na place na ye. Oyo. Oyo oyo. Ah mama. Naza na bandeko mosusu namonaka bango bazalaka na ati na boka koloba po vie bato bakotaka te mais eteyanga. Kapage soki ozwi vie. Amen. Ata moto ozwaka mpe yango forme. Amen. Kokotisa moto eleka dossier motala. Ebele bakufi na makambo ya libanda koleka kati ya nzoto. Malara te moto ebomi. Susi makambo ya libanda elati ya kokoti cimetière. Tension, tension, tension. Nga nini ya libanda ekopile nga. Nga te. Vanité. Eh yaya. Eyaki elekaka. Mama. Oyo toza nango ya wana. Nga mona kolo nga nazala na confiance na nga te. Ah. Eh ya nini? Tika boye pasteur. Nazala clair, nabombelanga nga te. Okopo okende lelo lobi. Mama, oyokeli yo mawa, ozangi yo. Keye na bokoma nde bayeki na yo. Tika boye. Oyo emonani kokisela nzoto. Kolingaka te dépense moko ekoleko na mayele ekota na nzoto. Ekobomisa mbango. Kolataka souci te. Amen. Zalaka nde na courage na mosala ozosala. Mbongo ekobima pesa yango raison. Amen. Soki oluli motu wana, wana makoki na ye te, tala sikoyo na mosala osalaka. Nazwaka combien natya ndambo na ekonzi emata bongo soki nazwi nakoma na niveau na ye. Kobetaka tolo tokoma na niveau nasala makambo mpe kopesa ngai nazo lokola ye. Ngai natalaka mbongo moto azwi te, natalaka se na mbongo nini nde yango. Yibaka mayele. Alobaki yango awa. Oyo azwa te koboyaka toli na ye te. Yo kaka akobeta otia azangaki. Tala boye boye ah mpona boye nde memai na danger frame. Kapash yo ye nga toza bato. Soki obeti lisolo moko nga naseki seke nakotisa erreur na vie na nga mokolo okoma na kana nayebi te na kokweya. Yokaka mpasi ya bato mawa mpo Nzambe akimiso na badanger bamona mpo kisusi na bango. Perte ya moto azangi yo komona yango perte makwesi bato 6 5 bazalaki na sa bokonzi na ye. Kozwa na ye elongoli bato moko 5 na pasi bazwi vie. Komona kosepela nazwaka baninga balelaka nabetaka tolo seke nalingi bato te. Boboto nakenda komitika na eglise obake Nzambe esunga bato bazwa ya nini natyelaka bato. Ntango baka Kongola aza mabe partout nde obelekela nga pasi nalingaka nga ata tobebani bonga nga soki tobebani na union nde na comportement bonga mpo oza na bato koede nga nde defo na nga na yina moto azanga nga tokobeba nozongisi nga nasiliki no na union libela mais kopi na yo nalingi ozwa po yango nde base kapashi yango nde osololi ko pasta soki ozo comprendre na yina moto azanga amen nayebi nzela pasi surtout yo pene oyoka ah, sikoyo natalaka bato nasekaka oh, kobonga ngo mpe eboyanga pamba namonaka mpe mbongo na valeur moko malonga te eleki nga yo nde oleki nyonso nga naleki nyonso nazwaka yango nakomandaka yango selo esengo na nga nete so ozo comprendre naokela yango mpe mawa te eza mbongo eyaki mpe sunga nga mokolo nakozala te esili libela kapashi nayebi te soki ozo comprendre nga nango katie mbongo lokola ngume te lokola godi moko te te nana likambo songoli boye mbongo ezana te yango boye mpona te wana ngai te nalobaka nakozonga na ebonga nateka nyonso mpoka nasima mbongo nasala makambo na nango mposa nga nazalaka na te likokoto ye na ye nabomba eloko mpe souvenir non nga souvenir nza nde nga mokolo nakokende souvenir nyonso nakende souvenir oza nsima na nga bakolelo souvenir ndako ozolengela kokoma moko okufa bakotanga yango mbango yo oza na morgue bakokata mpasi nango te mbongo mpe bakosala nango fete oyo obaki kosala ozwi mbongo bokosala fete osombi ndako mpo ozwa lokumu otikela soki banani mokolo kokende omoni kaka ndako bazwi de baclient bateki bana obombelaki bango ndako bapesi bango bamiete oyo olingaki kosala oboyaki mposa oma ndako bakomi kosala yango fete bamoneli mpasi te ya nini yango tika naza ata loka te nasepe na mbongo na nga soki nasombi bien soki te feti mokolo okende okei omona misu te afa kufa fai na hotel akufa na hotel kate ya mbongo te ifa asomba tere atikela nani ye nde kolo mbongo seka amonaki bato akotikela ma mabe nasisa yango na hotel mama nga moko nabundi nake naluki naza na susi nasomba eloko natikela bato nga moko nazwi mbongo na prive nga bisengo na moi na baninga mpo nasala eloko moko etikela intere parceke bino mama boni boye Eh, kokota likambo yango olobi eloko ya solo eh, tomona ngo na bato batikala kaka wana bando ozwa commission hmm. yo olongo omoni bato bayina ko bakomi koya na ndako bana bakomi mal à l'aise bato bakosa komema mwana bakomi kosaki commission bakomi kokosa kopanza bana congé bakende mpo mwana nde bakoteka lopangu te yenga yenga mpe mbongo yango bakoteka bakotinda bana ata congé angola te mpe bakopesa bango mbongo bango te mosusu 50 50 ntango mosusu bazonga minerva na classe ale bozwa soki babomi bango 3 mois ale botelengana mama bino kutu azalaka boye te ale bolongwa yo obomi nzoto na mosala onyoko mosomba ndako bandeko no bateki bazwi mbongo viva bango okende bekala chaque jour na babar bafungolisi baterrasse bake bavoyage ya bibamba kosomba marchandise obunga te mbongo ya mpasi te bakenda bavoyage moko ya bibamba ya fiere sabote akomi bando osala batapage akuti bato yabi te na mboka asalisi tapage lokumu nde mata komi apostile na mbongo na yo omonela pasi nde nabetaka kalki navandaka ti na mbongo nini nga nde raison ya mbongo raison ya mbongo eza nga mokolo kokweya tika na kweya oya koreconnaitre koyeba soki nasombi ndako bien soki mpe nasombi te seke nazwaki te mama ya nini yango nanakende na de cercueil eza pato eza mobulu nabaya na bino mokana te soki oye na mbunda na nde okobina koleka bakolo jamais alors yo kolo mbunda obini ma mabe yo otie na mbunda nde okobina kitoko koleka biso tobina mabe na Congo mama biso bakolo mbunda na olobela polele sala eloko oyo na biso wana amen nzambe apambola ayoki biso vraiment napesi bongo te mikolo toza na nani Congo Freight Service Congo Freight Service hein? Na États-Unis ok ndeko moko boye aza na agence ne afungolisa kapache aza kote nini bato États-Unis ya barobe bazoluka baagence te pasta oh ya solo makasi naluka agence États-Unis na Canada ndinga pena en tout cas Congo Freight Service Congo Freight Service agence moko na États-Unis. Bazwa barobe ya ofesha. Tous les moto en États-Unis, soki oza na posa kotinda biloko to biloko ekende pa na yo. Eza na Congo Freight Service. Congo Freight Service, hein? Tout Kentucky, États-Unis. Donc baza lokola na Florence, na ba Ibron, Irlange, oyo na bango bayebi, Cliftonville, Louisville, soki oza na Ohio, na ba Cincinnati, na ba Serville kuna, donc Florence, donc nyonso kuna na sete ya biloko ya na ba province ebele kuna. Donc numéro na bango mpe yango oyo eza plus 1 85 97 77 89 59. Ya mibale eza plus 1 85 97 43 37 87. Donc nakanisi boyoki wana mpenza. Donc bao mobimba, donc mutu to aza na posa oyo natinda eloko to eya to ekende, yango wana tokobenga. Bato États-Unis nakata mbongo na bango makasi. C'est vrai, agence yango bapesi bino Congo Freight Service. Donc soki bobengi ya bao mobimba, en tout cas on est ensemble. Po umela, napesi mpe mbote na ye moko mécano wana, le grand mécanicien baboîte. Mangasa wumela na Bumbu, avenue Loya. Ayebi te, ayebi ndongo wana, ayebi. Nzambe apambola ye. Sans oublier vie na nga mpe ya kati, donc nabona ntango akomona kaka azalaka bango nyonso bazalaka bien, on sait jamais. Merci. Capage TV. Capage TV.